Matonto bandeko balandi emission balindo bola mukamboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bokolanda kabiso awa na Republika Demokratike ya Congo mbote pena bino bandeko yonso bo bikolanda biso bongo libanda ya mboka na nzila bongo ya internet pona mbala yoko lisusu tomeseni koloba emission balindo bola muka ekoyaka o mabota mabino natina se yoko koluka kutungisa moindo na isika abungela Talantina nesongi anzila baye ibongo kokoba misala ya 1921. Poni ni te bangunza kati na religion africaine vutoka mfumo kimbangu. Baye ibisusu kotongisa moindo nesika. Bungela Talantina manaka iye kobiange makabongo baindo bola muka. Tokolikia bandeko bokomeli biso mwa mingi na WhatsApp na numero yeze afiche na sei tando na bino. Matondo na ba reaction na bino. Matondo na bandeko yonso. Tokoliki ya oyo boze ko telema ezala pona mai matali vaccin bandeko yonso boze ko telema ko pesa kabiso ba information ko tindela kabiso ba bilili tozongi si penza matondo etumba ye eze ya banso totala ka eloko nini eze ko sangisa biso toyebaka ko bwaka bongo eloko ye ekoyebaka ko kabola biso lelo ba information eze ko mata se ko mata lobi eleki na ngonga tukumi bale ya pokwa epaikani tomonaki directeur ya cabinet ya chef de l'état kendaki bongo na prison centrale ya makala na manda d'arrêt provisoire oyo to yebite akozonga na audition epai ya pgr epaikani bakoyeba lolenge Dikambo yango eko katamela soko bakozala na raison bakobima soko teta mosu pe bakosala boloko lelo penza toko simba na ino makambo wana te awa pe tomoni toko misoko na plus de 200 contaminé 22 c'est 13 guéri biloko moya ndenge wana 130 basé na mwa rendement ya mwa malonga soko toko loba ndenge wana selon statistiques oyo bapesi mais lelo na manaka ye wabino ndeko ndombele botale nalingaki tomeka na ino kosombiti nyali susu makanisi po na bandeko oyo babengi na bandeko ye bakomeli biso batindeli biso basusu balobi ndeko ndombele baindo pe bakomi kokufa na COVID-19 kuna na États-Unis tokomaki soko na 200 morts na butu moko France bandeko mosu na Londres balobi baki na plus de 20 décès mingi baindo ba congolais pe na kati France na parlons même pas Tolanda ki ne songi anzila yango na kokenda na ino ko interpeller bandeko yonso bosabona na ba chaîne na biso na ba mwangisi vuvwa mu télévision na moindo télévision na Africa Telema na ba chaîne yonso oyo ekotiaka message oyo bosala kasko sango ye komela ka bandeko manaka ye soko boze kotala ba video na biso ezala na ba mwangisi vuvwa mu télévision ezala na moindo bokomona keze na ba via ya litanga c'est-à-dire ba via mawa 300 vues 400 vues 500 soke sali 1000 vues c'est que tale mimingi nzokande makambo yeze kolobama ne songenzi la fumukuzu ke muzala mpanda na ngola ba uti koloba balobi po ya bayindo ngana zende kovutuka ngana ze moto ya religion africaine est-ce que sango efwe suka na ngai teme meme soko na ino biso bayo to vutuka tokolanda sango alobi ko loposo moindo tokoza na 1000 vite potoze plus ou moins 25,000 adeptes fidèles ndeko vutuka ndeko kimbangisto na mikili ya poto osala ke foro nini message oyo ekomela bandeko bome politique balobi notre république est en guerre mais biso tolobi tozalaka na guerre utakala
lelo ba komi ko tangela biso ba décès mais bo zonga na ba manaka biso to sala to lela même ministère mobimba ya statistique na sanza to zalaka na combien de morts né na sanza to zalaka na basi boni bakendaka ko bota bazonga kate basi boni bakendaka bango na bana bazongite basi boni bakendaka bango bazongite ba bébé bazongi to lela wana manaka ba indobola muka ministère moko ya statistique to ya mortalité c'est très élevé lelo kutu na ebite bibembo ba komi ko recenser 20 morts na COVID-19 13 morts na COVID-19. Mais pour nini ba recensa ba mort ya paluté. Et lelo na ba mort ya République démocratique ya Congo. Bato bazé ko kufa. Est-ce que ba mort wana ya COVID-19 nde bazé plus important que bato ba kufi na maladie mosusu. Pour na minute yo bazé ko kanisa kutu malaria te. O ya zé ko boma 300 400 personnes le jour. Te wana bakoti ngoka te. Wana pesa la pandémie te. Pour Afrique noire nyoso akufelaka plus de 200 300 morts par jour. Tolobi bien na chaque pays ya Afrique. Surtout Afrique noire. Te za la pandémie te. Loko le simba nango ba maître te loko le simba nango loposo pembe te. Lelo le 10 avril, un mois plein, banda coronavirus et kota ke paye na biso na République démocratique ya Congo. Pour selon ministère ya santé, ba monaki yango le 10 mars, moto wana yaka na vol, ya le 8. Un mois plein, lelo, na seko sala manaka oyo, lelo le 10 avril. Mais na un mois, moins de 20 morts. Moins de 20 décès. Mais na malaria. Mais tout me capé ko recensé. Tout me capé ko ça la statistique. Na un mois ou ana bato boni ba koufi na malaria. Basi boni ba koufi na kobota. Bana boni ba bota mi ba koufa. Te. Bato. Basé tant mosou ko taxe biso. Baso ko kako simba message et ozé ko linga ko pisa te. Batelo ko ekomi na mikili ya poto biso to latango ingeta to landi bandeko nengwa biko tele ba komela ki biso koko bafudisoni ba benga ki biso mama na biso mosusu na États-Unis ya benga ki biso to tangi kombote poto zwela ki yango ndingisa te bandeko mike to zongisi pe matondo na tata na biso Joint ya malembe mbote sika botwami baindo bakomi ko kufa mais bandeko balandi to sala ka ikenge tango bosali ba voice bandeko bazene États-Unis to na ba pays anglophone Londres wapi tango bosali ba voice bosali pe ba voice mo son anglais bato ba boya vaccin bandeko bazene na ba pays francophone basali pe ba voice na français ba voice pe salemi na bankota na kibambara na lingala kolande la bamboka bozwa mito ba ba nationalité otoze na ngolelo mais ezepe na mindele lo poso pembe bakoyokaka biloko wana ba mobilisa ki misolo bamboka mingi ya feliko bandimaki bese clinique sale me pa na bango ba mituela ki misolo to bandiko kosangisa makanisi poto baki lelo to sombitinya makanisi mbongo yaki po vaccin l'an d'après ba cargo ya ki pena ba carton ya vaccin po botala mayele mabe ya bato wana est-ce que ba koki ko pesa mbongo po vaccin ya un mois plus tard point d'interrogation mais soko balobi awa pana biso balobaki vaccin et koko ma après le 9 mai juin juillet ba koki ba vacciner mais to yoki na Sénégal vaccin koma ki nyoso ya COVID-19 totuni
tous ces bateaux mayelles. Vaccin en Guinée, qui est la République démocratique du Congo, et c'est autre. Et c'est un colombe maintenant, Nzungu Mosusu. Nzungu oye lamba ki vaccin ya ki na Sénégal et pe Nzungu Mosusu. Nzungu ya lamba ki vaccin ya ki na Afrique du Sud. Nzungu Mosusu. To eza ki stratégie pour battre la température. Mais kana no koyebi sa bango que vaccin ko ya le 9 totala ndenge nini ba ko réagir. Tete za la mayele. Et le kola mondele a mobilisé ki mesa a mobilisé ki misolo ba millions de dollars. Soko ba milliards. A quand dit ma vaccin on a détruit Rango. Bon je suis. A quand détruit Rango pour baindo baboy. Toi ko luka mayele mosusu. Toi bi saki bino bolanda ka biso to lobaka sans parti pris sans tendance. Soko du foi oti. Ose ko landa de kondombele na foi chrétienne et na foi islamisée. Oko de rapper oko sala ba mbeba oko juger nga lokwa distrait pona koloba to pona lobaka biblie ezala importe mais nzambe na ino ezala importe te soko kolandanga oti fwa liboso oko kokate ko capter ko saisir ona toze koloba to lobaka ne songa nzira fumukusu ke muzala mpanda na ngola ba yeyi bongo kokoba misala ya 1921 mosala ya 1921 zala kinini ko ya kolongola ba indo na pongi ko ya ko sekwisa ba indo bakufaka na nini na koyambaka bonzambe importe maladie ebandaki na Chine atangi biblia te Chine a l'obité Zébi l'embo apocalypse. Pour ma croire qu'à peine la Biblia te. A la kisibino na moi. A sangisiba ome de science. Yangonde mboka yonso la kisaka na visibilité. Mais ma croire bisabino te kena boutoua sangisa ki pe bandokina ye. Koko manchuki na mogo aga likolo ya soko ya. Ya Yohana soko mboka nini ya bango babenga ki ye. Basangisa ki baye bazeko de tenir pouvoir. Force spirituelle. Wana na molili. Wana bazarie. Misisa. Bazeko la kisabino be parti scientifique. Bata mayele bakota ki. Bakende ki laboratoire boye. Balobi chloroquine. Est-ce que China melisi batona ye chloroquine? Point d'interrogation. Point d'interrogation. Chine moto liboso lo baki chloroquine. Et coquille Simba. Mais est-ce que les Chinois ont mené chloroquine? Les Français peuvent répéter en bingeta. Chloroquine et coquille Simba. Mais est-ce que les Français ont mené chloroquine? Et pas une abyssée de sali recherche. Et donc copier ma cambo balobaki. Ah, kuna balobaki chloroquine. Lamba tia, misisa, na ba machine et lamba chloroquine. Est-ce que réellement ton abyssée de sali recherche des sciences? Ba français peut baser la kisabiso parti scientifique, parti physique, mais parti spirituel. Et si ka baser au bunda pe tumba molimo, ba yeba qu'est-ce qui ne va pas? Mpo nini to komi boye baser pe na biyano baser ko zwa calcul za la ka bongo et tumba yon se koma kana monsuni, c'est que bandaki na molimo toute manifestation physique et spirituelle. Ponde kondombela yawa, ibandaki na molimo, na zeko kenda nanda kwa mosala pona loba na bandeko bayini. Ibandaki na molimo, na makanisi, makanisi ze, to kanisaka na motute. To landaki yangone sungenzi la tangisa ki mokili. Makanisi na biso fandi na elu spirituel. Eze na katia motu na biso te. Pona ningisa loboko, geste yonso na zeko sala na physique, e bandi na spirituel. Baninga yonso yo bazeko loba riposte. Riposte wana bazeko loba yango sur le plan spirituel et physique. Soko na Europe calcule ze na ino koko umela. Se ke pe na ba donné spirituel na ino bazweli yango solution te. Soko bazweli yango solution na elle spirituel et ko se manifester na elle physique. Et c'est tombé à mon limo. Tant que balobaki, la France est en guerre. Ndaki Satan au Macron en lobby.
biso pa ba dirigeant ba lobi. Est-ce qu'il y a une guerre physique? Té, pour guerre physique, et ça, où est-ce que mon an, ba militaire, ba zéko bunde, loko bo zéko bunda. Mettons mon sol, l'obé la gang mingi na el spirituel. Ba soda ba zéko tambola, pour yako loko ta bébé bembe. Ba zéna ba toto ba zéko bunda na ba. Awa biso pe to répéter. Bambo kana biso zé na guerre. Est-ce que totali parti spirituel? Té, kuna lo kwa balobi, chloroquine, eko silisa, coronavirus, awa peto répété, chloroquine, babandiko, komela yango. Mais bato yo ba découvra ki yango liboso chloroquine. Té, sika to komi sikawa, nano babandiko melate ingeta. Mais to bandiko tuna, tango ba retiraka chloroquine na marché, balobi, po bango basa ki komela yango penza té. Chloroquine, nango soke za ki ko trote pali malaria. Bisonde to belaka malaria. Soko bango bazaki ko sala, tamo supo ya kwa ko tekela biso. Tango ba roturaka chloroquine na marché. Ba yebisaka biso cause exacto ba retirelaka chloroquine na marché. Point d'interrogation. Bon médecin se balé ka ba ya no la biso. Ba lobika ka ko bandalelo chloroquine ko mela malisute. Biso peto yo ki ko to sala ke loko te. Ingete ko mela malisute. Et c'est une anomalie, parce que c'est un bon goût. Mais le temps que vous avez dit, chloroquine, pour la COVID-19. Le long de la chloroquine, et le temps que vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, pour le risque, soi-disant, vous avez soigné, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, vous avez reproché qu'il y a un peu de temps. Tout est ce que Tozé ko kenda molaito explication na biso ezé ko simba manabino bande ko balandi. Ba peki sinkisi. Ah algombo melate. Ah kinala ebo melate. Ezé ko sala nini ya sala ka oyo sala ka una nzoto ya bato. To la limbula mi balembula mi sa tumbula mi ne maladi moko songole zongi. Ba lo bibo ambo mela bo sala rekuna kinala. Mais ce que kinala ngo bolongoli eloko wana o sala ki bo peki sango na bisika to uti. Chloroquine, les lois ont traité coronavirus. Chloroquine, wana, est-ce que ils ont formé le mot sous la chloroquine? Tu sais que quand même chloroquine, on va péter ça qui, pour ça qui coupe sans passe dans la banque de yabato. Tu évites chloroquine. Inga tabato, bah comment ils ont mis là? Pour monter la lobby chloroquine. Bah scientiste on a biso, bah salier l'autre côté, bah médecin on a biso, bah salier l'autre côté. Pour ya koluka koyeba te ba copier kuna ba lobi chloroquine biso pe bato ba mela chloroquine mais chloroquine ngwe komi bien pour monde la lobi lelo mais ba peki sekango mikolo mi l'équipe onine bande ko balandi to fungula moi mayele lelo bande ko ba indo boze ko kufa na mikili ya poto ingeta monde la ko bomabino monde la ko bomabino. Bino moko bo sali ba video bo sali ba audio bolobi bande ko bo jwa vaccin wana te mondela ze ko yako boma mondela pa yoki ke bo informer bande ko na bino bo prevenir bande ko na bino mais atindika ka vaccin le lobi misika na mokili vaccin moko ze ko yana felika po yako boma bato e bimisika. Mais bo zonga na baindo bola muka bo zonga ne songenzi na fumukuzu ke muzana panda na ngola bandambula nyinya bandiko denoncer makambo wana element Laurent lui et c'est à l'élote to tie ngona ba manaka ya baindo bola muka tokoliki ya banda 2016 to 2015 na vaccin ya polio nde to kotisa sida na Afrique mondela ze ko bango na parlement belge. Tout dénonce ou un vaccin répété de 0 à 5 ans. De 0 à 5 ans. Pour la polio, qui coque après comment vous vaccinez les en bateau. Mais mon délai pas zéna qui tifa na yé. A zéna ba bon son na yé. Té, et pas un abisso vaccin répété. Lélo,
bandeko basosoli yango tolobi ba video yiye ko kesuka ka tena ba nombre de vues bandeko nenge bolata ka souci soko sexy tap moko boye salami soko sexy tap bolobaka bolumbu wana mokili mo bimbe mona yango me bosala ka pe fort ma solo yiye ko conscientiser bato e comme la ka pe moto yonso te torobaka bolongola naino e moneli ba mema biso na mokili ya makanisi motaze ko tambola na telefone ya $250 alala na carton bolimisa moto moko na loboko na simbi telefone ya $250 Android soko Huawei soko Samsung soko Edge soko biloko nini na mona kana ba réseaux sociaux de fois téléphone il y a $250 alala kana carton afini kagali puta soko ya mama te ande kona ya mwasi mena moi atse soko perpète ya $25 aluki mwa pantalon ya 15 aluki mwa body soko ya 10 téléphone ne fois ala ya cher po il faut ba monaye moto ya classe, jeune fille ya classe, jeune garçon ya classe. Poto ya tolo ba makambo ya ntina, po ba considérer makambo to koloba. Photo sala na veste cravate. Il faut tolo ba na français to anglais. Ou ana bo moni capacité intellectuelle on a biso. Soko to koyana ba jaquette na biso ya mosala. Soko tokoyana ba biloko na biso ya maboko mikuse plus grave doze mwindo tokotia fort de teinte avant to kota na plateau doze moins important déjà de part doze déconsidéré considérations étaient te na tango ye tokomi po nini émission moko ze kolobela mindule il faut ça là ba million de vies ben mission yo ze kolobela sexualité fo sala ba million de vues o yo ze koluka ko conscientiser ko éveil conscience ya bato fo souffrir na malnutrition émission ya nesonga dzila fumukuzu ke muzana panda na ngola eze ko suka na 1000 vues ndeko conscient otali au salinini pour na ituluku ya bandeko bazene inconscience fou moko so informaka bo banda komi lengele lelo to lobilo poso pemba ze ko bo mabino nanko mais poto beta ki petolo ah maladie wane ze ya bayindo te maladie wane go bo mabiso te tango bo keina bo pito na iba koti si na sal nani nani ko superviser nani ke ko landa balobi na bino aze na ba symptôme atikali na quarantaine botiki ndeko na bino botiki ndeko na bino ata soka aze na problème vrai na ba poumon nanya ko pesa respirateur po bango moko baze na manque nango boze si kombe kombe kozwa mwana na ye kombe kombe po akenda ko pesa na aigle topo alesa moninga kombe kombe mosusu toko kenda koluka na soso mais choisi clair ba ko privilégier ration na bango plus grave ba se ko kufa na ndenge na ino ba kufa la te mais soko ko wela ba ko wela bango na bango ba ko wela bino ba yindo te to tomboli mongongo to ngangi to lobi lo poso pemba se ko boma bino biso coronavirus ata balingi te toloba toze kozwa ba message ya mosusu ya kobangisa bino boze kolakisa nini bino boze te bosemboze na ntina te batie yango bizeuzeu pe lokuta ta soko bakotie yango malasi ekolumba besolo nango mabe ya lokuta fièvre 40 fièvre 41 39 biso sala kango toutaki kobela maladie moko awa 2019 banda mois d'octobre bato bakufi bato bakufi
Maladie wana zaye ko pesa ba symptômes mo mokile moni lelo na corona. Tous une expérience. To ko ko tala ndeko to kutie na forte fièvre to bi trempé et la mba wana na mai fini kayé. Loko na meli mo ki se faire va to observer. Moins de 20 minutes et la mba ka okina nzoto. Bati thermomètre 40. Kosu kosu pese ko kausa mongongo wana na période wana. Pe banzoto elembi bato douleur na bisika yonso. Bato baze ko nguruma po bakenda toilette awa na mboka na biso. A ne passé. Bozaki na bande kote ba benga kibino bande kwa mikili ya poto. Biso moko to saleli yango kombo mikolo boke ba buka buke zongi. Mais bon, tu n'as pas de quoi. Tant que tu n'as pas de quoi, maladie, on est là. Kosu, kosu, forte fièvre. N'a pas de douleur. Wana. Oyo lelo komika ka corona, bo kanga monte, bo tiana quarantaine, bo sala soko ndengeni. Tout le monde a fait ça. Tatone. Monte ko kende na hôpital, ba ke ba cheke malaria, malaria ze mouke. Ah, malaria, plus c'est moko nde, bo maga makasi. Batope bakufaki ou bakufaki. Et kenda batu etika la batu tolobaka. Mais suite tant ou monsusu ya, ya kolia yango moni tolobi, makambo yeto korobaka bola kisaka bandeko. To zala ki ko deplore awa na bandako ya mosala na biso awa koloba. Ndenge nini moto soko a dwe misolo, a bongoli na eleli. Wangi le komi eloko ya babola. Te aliaka, bite kute kute aliaka, matembele. Nous avons dit qu'il y a quel est là. Pourquoi je suis mouké? Ce qu'on a dit, mi solo a comme une moto shawarma. A comme une moto a supermarché. A tindi kaka soko nini. O carton a nini a joué à tie. O eloko nini a joué à tie. Mosuni batila yon a l'inzanza. Mboula mi sato, mboula mi ne. Awa motaze boli yango na lolendo azena lingolo akokia anika yango soko na presse ju na soko ninya mela ju naturel poawa soko to komi na période na lingolo mangolo epola kana nzila te ya carton synonyme ya bourgeoisie supermarché mais to ebisa kabango ba supermarché wana biloko wana salemi wapi bato wana ba yeko salami solo. Bakole sabato ba imbwa banika. Ba supermarché le loze ya banani ya bendien, ya ba libanais. Libé zena banzete ya mangolo. Liban. Enda zena banzete ya mangolo. Oji oyo na base ya lipela goyave. Mapela wana, balona yango wapi bako sala ba miye de korton ya mapela ba ya koteke la yo. Te, touze ko bunda ko la mousa conscience ya bato. Yango boze ko mona lelo, ndambo ya bato pe baze ko beleze bato yo. Baze na banzoto soko to koroba artificiel. Ekuti antikoro ya kolenda te. Bato ya matembele baze ko vivre, bato ya wangila, bato ya mfumbwa. Bato ya mfumbwa baze ko vivre. Tango tolobaka, bolanda kamanaka na biso sans tendance et sans parti pris. Mokile sike komi lelo, eze sika eve ya conscience. E sika banso tokoloba, stop. Tango yango toloba, stop. Toloba stop na mayele mabe ya loposo pembe. Tango to tango saka to sangi saka makanisi na bandeko. Ndeko nanga moto bandi ko analyser alobi me. Transaction. Navette, mouvement et salemaka. RDC Afrique na Chine. Et leki lelo mouvement et zeko salema Afrique Europe. Corona ba déclaré ango officiellement na Chine na janvier. Mais bandeki banda fin novembre. Na Chine. Mais bota la mouvement ya Africain nenge ba kote la ka Chine. Pou ya ko préparer décembre. Ba fête ya mfouati le kaka le kakao.
corona wana ya Chine ezwa ki montote po corona koma na Afrika il fallait ki na ino kota na Europe e bandi France bandi ko panzana e moto moka uta ki ope batatona ki soit outi Belgique soit outi France ye moto ye ki na corona o le 10 mars mais botala na janvier wana na suka nango bato bazo uta Chine bazaye ko bima bato bazaye ko uta Chine bazaye ko bima moto ya na ngote ezala pe déclarer te tant que comme une Europe ba Europe ba bandi ba déclaration Afrika se prepare na pire Afrika salaboya salaboy bande ko balandi tolobi toloba stop to la musana na ino makanisi mondela bomayo tolobaka mboka yo sweze na ba rebellion organisé commandité par l'homme blanc est-ce que c'est quoi interpeller bino facilement tolobaka Afrique et le lore république démocratique à Congo 12 millions de morts na ba guerre d'agression bande konangai mais botala le lore na ino to komi na 1 million de morts te rope mobimba botala ndenge bazé ko bela di boma nano toleki même pas 500 000 mort. Mais yo République démocratique ya Congo 12 millions de morts. Tokenda na guerre en 98 na Congo Brazzaville, bakufa combien? Tokenda wapi na Centrafrique, bakufa combien? Tokenda wapi na Côte d'Ivoire, to sa la sommation ya bamboka yo so ya Afrika. Te meto ala mayele. To sa la mayele, l'oposo pembe aze ko talela intérêt na ye. Est-ce que tant que biso tozaki ko kufa o ndenge biso tozaki ko kufa tokokai pe ko lobato kenda ko vacciner bango po tokenda ka mingi na mboka na bango to bango soko babandi ko kufa fo ba ya ko vacciner biso tende ko to sangeni po ya ko boya vaccin na yambi ba odio yonso ya ba West African na ba wapi bande ko yonso musulman christianisé bande ko yonso basali ba video non à vaccin COVID-19, non à vaccin Ingeta. Mais tout s'est conscientisé. Tout ça qui est le bawa. Moi, il doit être 1000. Et c'est pas ma carte qui est ma koufi. Bon, moi, mon kili est comme paralysé. Pour ma komi ko koufa, 400, 1200. Oyo biso de génération en génération to kufa ka bongo. Banda traite négrière, colonisation, néocolonisation tel est lo. To kufa ka ndeba nombre wana. To sa ki ko interpelle ba dirigeant. To sa ki ko interpelle ba ndeko yonso ba homme de science, élite intellectuelle. To la mukaka na tongo ba tiba photo na WhatsApp, massacre na Beni. Vous savez comment on a dit quoi moi si bah violé bah tout bien zété nasé bolimbi sabandeko vous savez comment on a dit quoi mobali bah côté là qui est nanda kuba forcé à violer tant mon sou moi nana ya moké à moi si bola mouki na tongo beaucoup tié bah kata ke teni moko ya motu bah kati motu kati kati bah kei nandambo tant mon sou beaucoup tié bongo bah sali yango na trentaine de personnes Monisco est sur place. Il faut ne songyanzi là na religion africaine baloba. Wana il faut kaka ndeko ndombela loba sans appui. Sans appui. Soko to koyamba ba pel. Bato ba koyako menacer biso. Yozenani, yoto ko simba ba homme politique yozenani. Ce que tu as dit, c'est que tu as découragé Bissot. Il y a un temps de Il y a un temps de Bissot. Chance de Bissot à Bango et Kenda Batuetika à la Bato. Marobana Bino tende au Bangi Sabiso Makambo. Pour que tu aies un temps de Bissot, tu as bâti à Bissot. Ndeko na yo, pour Benga ta encouragé. Te. Tous ceux qui ont dénoncé, mais tant que tu as une trentaine de morts dans le massacre, tu as une trentaine de morts dans le massacre.
te ba divisé biso na ba tendance politique na bitumbe zangintina opposition alongola o basé na pouvoir polobi bakota tozeya watoleki tolobi belection e ba boke ba na ba même politique basé ba to ba intérêt égoïste le lobomoni bon politique ba boyi koyoka population na bango tango biso petit peuple tozeya ko dénoncer vaccin na ebite na bamboka mosume na landa information homme politique nini a telemi Paul Oba na ze sima ya peuple na nga vaccin ko beta mate te baze ko banga ba marionnette bana ya loposo pembe baze ko banga po nini po mondele a boma Kadhafi na lolenge ya soni po bangisa basusu aboma mbuta Lumumba zangisa e tombe po bangisa basusu aboma Thomas Sankara en plein réunion bakundie logwani ya masoko pe bakunda soko pe bakenda na nzoto po bangisa ba homme politique mon susu lelo petit peuple azé goloba ba dirigeant politique nini ba se greffe na décision ya population na bango population ya benya tele makawa Monisco fois dégager trop c'est trop bakuti teni ya FRDC na kati ya QG ya Monisco bana bato balo babalo bate ba dirigeant na biso pona ko asseoir pouvoir na bango ba rejeta mbela ya bana mboka ba bitant ya beni batikali abandonné na propre sort na bango Monta kolobela bango azete lokola ba juste kati na République démocratique ya Congo. Et comme on le voit, Makambo sale makesika moko boy, guerre wana ya est. Ezelo wa montaze koloba, loboko nanga wana ya gauche belaka. Te ezen zoto na yo. Mais bozo Mariela. Ezeko la kisa, biso neto kozwa décision. Soko monta memela ga yo Biblia. Ye wana lukaka. A exterminé yo. To sepeli. Pour lelo na bato bate ya ka paradis et sika bomengo yali bakomi ko banga kufa bakomi ko tambola soko na ba masque bakomi ko tambola na ba désinfectant nzoka nde soko boyebi ke komi na temps de la fin ndenge bino ba ya bible bolobi ngeta et koma maki me temps de la fin boko kima yangote boze ko kima corona ponani temps de la fin ngeta bo sambela makasi boke nda na bino enlèvement ngo yango bino boke nda paradis boze ko koma jite ndenge nini Bozé ko lala na ba poto poto pona ko bengana lisusu temps de la fin ngo ponini. Pour le masoko boye ze temps de la fin ndenge zala promis na mokanda. C'est que bino boko bakisa page mo soute na Biblie. Tango ko libo repousser ngo. Donc faut boko mali susu trois papiers moko na Biblia oye ko repousser temps de la fin. Te de n'importe quoi. De n'importe quoi. L'oposo pemba ze ko futa masumu na ye, mabena ya sali na mokili. Aboma aze kokoba koboma mais to banda kozonga te le lopoto timbeli na vaccin ya COVID-19 ingeta mais to zonga na sima le loto to koma ko souffri na sida po yaka na vaccin ya polio le loko bote koma tout un problème pour ba vaccin na ye e vaccin wana bolimbi sa bandeko ba homme intellectuel, élite intellectuelle, na biso ba médecin na biso, bazalaka na contre-expertise te. Bango kutu ba souhaitaka vaccin, y apwe zalaka accompagné na misolo. Poni ni ba français, ba lobite directement na Chine, loko la bino bo meki ko maîtriser maladie wana, biso toze ko kufa. Botin de la biso vaccin bo salaki. Te, bato na bato, bazalaka ko konte, na ba homme de science na bango. Wana na libanda na seba homme spirituel et basala pe monsala. Et pa ya baindo. Tango vaccin yaka. Nanya tiaka nkin. Nanya lo bagato luka nano ko verifier. Vaccin sale mindenge nini bosangisi nini te. Ministre monsusu aze ko souhaiter na tan na ye. Babeta ata vaccin wana 4 fois na mbula. Po ba million e kokoto. Lelo, bako luka baboya. Kete makamba vaccin la kana mbongo te. Mais boko se contredit.
Pobo uti ko kanga, ancien ministre ya santé, 5 ans, il y a des travaux forcés. Pobo lobi alia kimbongo, soko yaba vaccin, yaba biloko ya Ebola. C'est que yaga nambo. Ce que yaga na magouye, sale maka. Soko ya sali. C'est que yepa yoga ki, ba oye basalaka fan yeba salaka. Na yende mbete beti, nda kangemi. Bande ko balandi. Tose ko benda suka ya manaka na biso mokolo mwelelo. Tose la mayele. Pauvreté ko kota lisusu na mokili. Na yoka kapasi, tango balobaka République démocratique ya Congo, deuxième pays pauvre sima, après Yémen. République démocratique ya Congo, deuxième pays pauvre, après Yémen. Et le cas la question pour un champion, ville la plus sale du monde, Kinshasa. Tout ça va quand même autorité. Depuis, et l'on connaît l'Obama qui a une question pour un champion, ville la plus sale du monde de Kinshasa. Et fort nini, il y a un gouvernement qui a Kinshasa, ba salaka. Tango balobaka, République démocratique ya Congo, deuxième pays pauvre dans le monde. Et ça, la canine n'a survoi à bas dirigeant na biso. Mboka oué bongi si Liban. Soko le roba libane bako kiba roba na mokili. Po bayaki na République démocratique ya Congo. Soko le roto zeko mona ba indien. Loko a mwa bato. République démocratique ya Congo. Soko le roba chinois. Bazepe gomvuma. Minereux. Richesse na biso. Me balobi toze deuxième pays pauvre. Première ville la plus sale du monde. Te botala, tango moto kambe mina molimo mopaya. Tango moto kambe mina na bonzambe importe. Moto aliboma. A ebite fwa sokola nzoto. Tango moso akanisi ko sokola, maze ko sokola zelo. Tango moso akanisi ko lia, maze ko lia na fulu. Tango moso akanisi ko lala. Malali na poto. Ndenge moko na ba dirigeant na biso. Croyons que bazeko sala quelque chose. Pour na mboka. Mboka zeko demere. Ville la plus sale. Soko ville ze plus sale. C'est que fandi pe na mboka oye ze plus sale. Mais to komi na tango ya responsabilité. Message ya Mfumu Kimbangu yeko yobisa ba indo. To zonga na esika to bungela. Ba chinois ba kuraka na bouddha na bango na livre sacré na bango ba zene écriture na bango bilei na bango mode de vie culture na bango na mokuse ba européen ba zena oya bango écriture na bango bilia na bango culture na bango yonso ya bango bonzambe na bango ba arabe ba noyo ba yeikala mingi te culture na bango bilei na bango ba kombo na bango identité bref culture na bango. Ce que comme pas na moindo zenyoso. Osé bouddhiste, osé islamisé, osé christianisé. Ce que comme pas na moindo, olia kanyoso. Okolia biloko ya ba chinois, okolia biloko ya ba européen, okolia nyoso. Osé na ba identité nyoso. Bako benga yo Pierre, bako benga yo Changli, bako benga yo Mustafa. Mais pas ya bato wana, identité même est respectée. Te meto zo mayele. Tozo mayele. Nabino bande ko bozuili baku ya kolanda biso. Bo s'abonner, bo partager ba video. Bo tali sa bandeko. Ba te yon so tango bayaka. Bazala kana makolo misato te. Bazala kana minoko na mbunzu te. Bazala kana miso na tolo te. Bazala ka bato loko a bato. Bakumba magana bazemi loko a bazemi ya bato. Ata ba kosa bino na disolo moko oyo tolingaka na biso ko simba te. Zemi ya molimo mosantu ezala te. Zemi ya molimo mosantu ezala te. Bino moko bomola ka te ke disolo ngo eze bizarre. Moto abota ti lelo atika la vierge. Mena sima Yesu abota ka pe basi mosusu. Soko bana mosusu. Moto aboti bana soko mitano atika la vierge. Te. Tozala mayele.
tozala mayele e moni liso e tobolaka liso te moto akoyi na nzeta mbila na tongo apesi ba ebakoya na sima mayele vaccin alelo to telemeli yango bongo ba beta ki lobi eleki bongo ba ko beta lobi ingeta wa to denoncer na vaccin mayele nini lisusu loposo pemba koya nango biloko ya formol e komisa bato ndire bibembe motaze ko tambolo tali elongi ndire sa kufa wana formule ki batia na mbolongo couleur ya po ya bato ndire salali na malili ya morgue mais lelo tango to denoncer vaccin mondela tiki a détruit vaccin azongi ndeko na biso to ko luka mécanisme mosusu ko ki extermination à race noire. Bisotolobi, qui met un fumon qui m'a un ballon au peu bancoco, et ça l'a mis, non, tu peux t'animer à la signe.